Mwana pe Molimo Santo. Préparation ya molimo pambate na kola kisanguya na ngai na koboma bana liboso ya Egypte na banyama nzambe ala kisanguya na ye pambate azaki na posa ya kosala préparation nzambe azali moto azali bolingo moto na mawa amoni moto ya bunga ka bande ya kala na jardin deni nini na sala pona ko récupérer moto asali lingomba ya liboso bana Israël. Tout le monde dans Exode chapitre 19. Azali ko préparer bango lobi na Moïse kita baya kokuta bengi bango lobi baya kokuta nanga ina montone. Mais apesi mitindo tango bokoya bobongama bofanda na basi na binote bolala nzala etango bokoma pembeni ya montagne moto simba montagne te pamba tezali sacré ngai na kokita na likolo na montagne wana e na songe ya montagne bokomona ngai oya kosimba na koboma ye nzambe abomaka
nzambe soki apesi mitindo soki botosi yango te akobomaka. Moïse asalaki ndenge moko. Aza kokita na kobanga kokende koyebisa bango nzambe alobi boye. Bobongami tokende. Engai na yo moto akomi mokanda oyo tobengi ye nzambe. Ava kenda bongisili biso. Ndenge nini tokoki kotambulila? Ndenge nini tokoki kokutana na tata nzambe? Nga nazwaki chance ya kozwa ntango nakendeki na Kisasa direction générale mtu bapesaki ngai mikanda nyonso ya bolimbisi. Nakotanga nango moke moke. Bien sûr na ndako tozali na yango. Papa te papa tambosaki soirée et atambosaki bosengi bolimbisi na mboka ya Belgique. Ngai na yo tozali préparé pour la kokutana na tata nzambe, pour la kosala mayo tata nzambe azali kosenga biso po tokoka kozwa likambo na biso. Totika mabe lobe tozali kolanda kaseti ya papa ya ngenda ya Yove Audio azali ko expliquer tina ya musuni ya mutu. Papa azali koloba tina ya musuni ya mutu ezali nini e pona nini tokoki kolia musuni ya mutu te. Albi pamba te tata nzambe kolo Yesu tata molimo mosanto basali moto na lolenge na ye. Donc tozali ba image ya nzambe bango nde mutu basimbaki moto wana ya liboso basalaki mpo moto akokosala makati na mokili yango wana tokoki kolia musuni ya mutu te. Yango tina tosengaki bolimbisi. Lelo ngai na yo tosengaki bolimbisi mpona bizaleli wana tokoka kotika yango. Mibeko bapesi biso mibeko, bapesi biso tina ya mibeko oyo bana Israel bazwaki na Mont Sinai. Lelo biso tozwi yango epai ya papa yangenda kuntima totambola kati na mibeko mpo tokoka kolonga mokili, tokoka kokokisa makambo na biso. Mo tosala ngele banda tango tosengaki bolimbisi tina tango ya lelo tobosani yango mpasi ekoteli biso yango tozwa kwa kose situe te. Moninga mutu oza kwa kosipote moninga na yo mutu te oyo azali pembeni na yo, oyo azali pembeni na yo lingi ye te. Me koma onge lingi oyo aza na balabala oyebi ye te. Koma boko lingi oyo aza na balabala oyebi ye te. Lingana na oyo aza na ye pembeni oyeba soki aliaki te. Santé ezali bien, oui ezali bien te kaka kolakisa na misapi ye te. Ngai pete ntango nakomi na place ngai pete ye tozongisa makanisi na biso kati na mokanda oyo. Nini papa alingeli biso? Papa yangenda kuntima alingeli biso nini? Kati na mobeko balotolobela mobeko ya dimanche ya mokolo na yenga ndenge totangi yango kuna na Jérémie. Mokolo na yenga outi na ndako na yo ndenge toye moto na moto outi na ndako na ye oye koluka nini kati na esika oyo tolati kitoko biso nyonso toye koluka nini? Tomemi mpe bana na biso, tomemi mibali na biso, tomemi basi na biso, tomemi bandeko na biso, tomemi bami na biso, toye koluka nini? Tikanaki na kosambela mpona pasi oyo ezali na nga na nzoto. Tikanaki na kosambela mpona bomoi na ngai. Tikanaki na kosambela mpona libota na ngai. Non. Mokolo na yenga ntango ozali na mikulu mpo na yo tika yango na porte awa na kati te. Ntango yo ye na mikulu mpo na yo na kati na porte ke tokoyoka yo na kolobela bango na kosala bango soki ndenge nini na kotuna okotuna nani wana eza na balabala
na kati te. Na mokolo na ye ngaba komemaka mikumba kati na lingomba te. Ozali na problème na ngai zelanga na libanda. Ekosala manatamu na suka. Ah, on a verset 11 balobi, hein? Ekosala mana 1290 jours. Bongo si manango ya kosepela na esengota ko ya to kosepela 1000 soki to ngapi na kozala na kati 1335 jours ya kosepela. Tango wana makambo ekosalama bitumba mokili koningana bitumba kozala kati na mokili mobimba bongo sima bakobundisa ekolo na Nzambe. Mengai mutuna nga kati nisika oyo angelo akoya kobikisa ba oyo bakomama kati na buku na Nzambe. Nani akomama na buku ya Nzambe? Banani bakomama kati na buku na Nzambe? Est-ce que ezali biso? Pamba te biso toza ekolo ya Nzambe. Nzambe aponaki biso et tout ça sire eza biso. Mokolo likambo ekosalama, est-ce que biso tokobika? Nandimi te pamba te ezaleli na biso ezali ya pasi. Biso toza kolakisa ezaleli ya pasi. Mais bon baby bokanga motema pasi wana kozala pasi ya koleka. Daniel kanga motema okoma tina suka poko bakozwa lifuti na yo. Pasi ezali koya. Lelo yo kati na mbuka na kamba toyoki papa ezali koloba mokili ekoningana. Mokili ekoningana. Tokolala pungi ya 3 jours. Etango tokolala pungi ya 3 jours. Bongo tokolamuka. Yango balobia. Bawi bakolamuka. Est-ce que ngana boyo tokolamuka poto yoko bezwa bisengo. Papa te papa la clip sur bisengo le bien. Boko sepela papa te konyo ko mingi maloba ya papa ya mikolo nyitso ko landi ngo okoyo kaka lo bikonyo ko mingi. Tango ko mipembeni. Bosimba kaka mayo na zali ko loba na bino bosimba mibeko. Boyo ki pasi na lingomba. Koki bosepela. Est-ce que tunaki est-ce que bolingi bosepela? Misusu basepela misusu basepela te. Est-ce que papa lobi ayebi te ke biso to tozali aba ndoki bazali? Ayebi te ke ni tozali aba respo bazali? Ayebi te ke ni tozali aba na bikobo bazali? Tala ndenga zali ko supporter biso. Bolingo mbeko tozali te. Mais ça dit que si porter biso mon boulot comme partout na lingomba motonio ça va permettre que ça mon boulot na lingomba ndenge ya lingeli mais ça dit que si porter biso so ko na kamba ko yamba yo kitoko mais pour ça na yi bridge ya likambo oyo ne leko ya soma mabonze kulongwe ko za lisusu te papa le bola ki biso yango biloko wana nyose ko sila. Mais aussi la pona nini? Biti ya likapuni. Soki na tango na kala. Kolo Yesu ayaki akufaki. Andimaki akufa pona nini? Biti na Yesu ayaki pona nini? Po ako akubiki sa ekolo ya Nzambe. Bana na Nzambe. Papa te bana na Nzambe bazali. Papa Simoki Bangwa c'est les mêmes choses. Po aya kunduka mtu ya bongaka. Loposolo yindo. Papa le biazali neseng. Et c'est le monde à Boumbu. Tu vas te compter Boumbu, il y a 300 ans, tu vas compter les suspects. Pamba de motomoué de l'Amérique à jouer bon anaï. Yoka isen. Nzamba azako sepela. Azako sepela na biso. Azako sala programme na ye. Nde biso toto sa programme et tout la mayo ya azali ko lingela biso. Pa biso peto ko aposepela. Ngana yebite na likambo yo. Est-ce que et c'est pourquoi c'est pendant la biso ezali wab. Surtout biso toza na passe hein, pamba te toza musika. Toza ko landela likambo ya Nzambe heureusement bana mibali ba bongisi na bango tokomi ko yoka ba radio, tokomi ko landa ba site internet, toza ko
nyonso. Kuna na babaki na utanga na Matthieu 24 na référence na ngai wana na verset 15 balobi nini? Prophète Daniel akomaki te lisuma ya somo ekopikame na esika ya bosanto moto azali kotanga makambo oyo aluka kuyeba tina ya likambo. Soki tozongi na mokanda Daniel na référence kuna na 11 chapitre 11 verset 31 eza kopesa biso ndimbola ya lisuma ya somo oyo kopikame kati na lieu saint. Mais likambo papa satangela biso amo atunaki selemo wape okufa ya biso ayebite ya biso te yeta azali komongisela biso mboka ya sika oyo ezalaki ntango tokosepela tokoka kosepela mpasi kozala te kufe kozala te esengo na esengo. Me biso tolingi te aza koprepare biso mpo tokende kosepela pamba te eleko oyo ntango ekokoka mokili mobimba ekoningana liloba ya nzambe ekolekaka te. Kuna na Daniel balobi bakoya kopike bakoya kotia ekeko na bango na lieu saint. Lieu saint ezali wapi? Bato ya suka bakomona makambo oyo bazali banani? Epona nini tosengaki bolimbisi? Pona préparation ya makambo oyo ezali koya. Po ngai na yo toyika mpiko. Po balobi na mukuna na Daniel balobi bato oyo bakozala molende na likambo oyo bakokoma tina suka bakongala. Ba oyo bazali kotosa bazali kosalisa bato oyo ya nzambe bazali konyokwama bakongenga lokola betwale bato oyo bakoyika mpiko. Est-ce que pasi ezali koya tokokoka yango déjà oyo toza kokoka kote papa pe mobundwe papa etobundie papa etosali koye papa loba likambo ndeni papa wazoloba te papa nazali koloba ye azali koloba te. Toza komona mo pasi na yete makambo ya like ngai na yo tovandi to résoudre pasi toza kokoka te. Mais eleko ya pasi oyo ezali tokobandone na baposte oyo ngai nzongo ndangasa mokolo wana oya koteya lisusu te. Mokolo ngo na kokuta mawapi bitumba koyingela na tina ekolo mobimba pasi ezali koya na mokili ya kozwa te. Dilu ekwetu someno nde balobaka na Kikongo ezali koya na mokili balobi na biso tosala bilan. Po nzambe ya kobatela yo angelu wana ya kobatela yo il faut kuta yo na bolingo mibeko misala il faut kuta yo makambo nyonso to basengaki ozali na yango te. Po moto ya kotambolaka malamu akozalaka moto na bosembo. Moto na bosembo akozalaka différent na makambo nyonso. Biso bato na bosembo bazali te. Moto nyonso azali moto na makasi. Tangu yango oyo toyekola makambo oyo toza kokota aneko na papa lobi mokili koningana asengaki nzembo na jeteki eyembamaki kuna le 25 tozwi maloba ya papa te. Mabele kikati na mokili alobi mopepe ezali koya mopepe bandi kati na nzembo balobi mopepe bandi liwa ekoya bato na mabe bakolimwa. Na nzembo lobi mokili mobembi na tina na masumu mokili mopoli na tina na masumu tambula esika tolongola tokata basinga
na Satana. Pour mokolo wana ya tango eloko ya pasi boya ngai na yetu kwa kozana na molende. Tala ndenge to lembi. Tokoma boya na ndaka Nzambe to lembi. Nzoka ndefa le koya na ndaka Nzambe tango na kala biso ezalaki ozo ya ndaka Nzambe ozo komona sete soki beteli oyembi nzembo no ya liboso te. Ozo na souci. Tokabona na Satana. Pour Nzambe tata, Nzambe Dieu mon santo. Nzambe tata, Nzambe mwana, Nzambe Dieu mon santo. Mokolo wana bakwa koputela biso. Pour boloba, alléluia histoire ajeteki. Pour na te histoire ajeteki tete. Histoire ajeteki ça y est. Tout ça na théâtre. Mayo ekomami na kati na Bible. Mayo elekaki kati na papa Simon Kimba. Mais bapesi biso role ya koteya. Na kati na jeteki banganga Nzambe bazali. Toteya, tozongisa makanisi na nkamba. Mokola suka soki tozali banda. Omone to ko tikala bana Israël bazali ko tikala ka ndenge wana. Bazali ko tikala. Dimanche le 21, papa tangisi un roi et pas papa Omba. Un roi chapitre 12. Ndenge nini Israël ekabwanaki na province ya Yuda. Libota 10 ekei nango. Mi baleka ketikala. Balobaka libota moko wana ezali nango libota ya balevi ya banganga Nzambe. Libota moko kaka etikalaki. Pasi ezalaki tango. Mais pourquoi on m'a dit bango? Alors vite, bateau sont attirés par que semble à Jérusalem. Ma canisse bango kozo na ndako ya David. Aki kosaila bango banzambe na montagne. Batani sengemo dimanche le 21 par papa. Donc mobeko. Papa lobi. Ce qui mobeko, obebi siamo poste 1 za ozelayo. Okukuta te. Donc bandi ko na biso oyo bakei soki bakufi baza na esika te eloko ya comprendre nde yango wana likambo ya pasi ekoteli biso na lingomba nde yango wana ofandi makanisi na yo eza wapi na 26 okokota te soki okufi bien sika ozali awa mobeko ekaboli biso na bango mobeko yango ezali nini Nzambe mosusu babosani Nzambe ya tata na bango. Nzambe oya solo. Nzambe ya solo ezali Simon Kimba. Toko kuposana ete. Biso topesa meli chance ya kozala susu awa. Et alors tout le monde makanisi wana. Et soki nazali awa Nzambe wana bazali ka kotungisa ngai. Nazali na bango kati na nzoko, nazali na bango kati na nzoto, nazali na esika te. Esika na ngai na bebisi yango bawe bazali koya. Tito ye abuki. Hérode le grand ye abuki atongi. Tito ye atongi. Bango bakozala na bango kaka na bitumba. Qui le loba iko zangela bazali susu na temple te. Donc ekolo ya Nzambe oyo bakoya kobundisa kati na mokili mobimba ezali ina yo yango wana tozala préparé tozala makasi kati na likambo oyo tolanda procédure nyonso bazali kopesa biso tata Nzambe ndenge asalaki na bana Israël ndenge mpe ekosala kati na biso préparation mpona kozonga na bomoi.
le long, la date où il y a le 28, et c'est continuité à fête et à jeter. Pour tout, ça va diplôme, na bai oyo balanaki cours ya Mandombe. Papa Barbo et Papa Binga, que nous tenons d'ailleurs à remercier sincèrement pour ce geste. Nous référons aux recommandations de Papa Simon Kimbangu Kiangani sur l'apprentissage de l'écriture négro-africaine. Aujourd'hui, nous ne pouvons qu'être fiers de compter parmi les lauréats quelques non-kimbanguistes qui ont compris l'importance et la grandeur de cette écriture. Sachant que tout peuple ne peut se développer sans avoir son écriture propre. Mandombe est pour nous, peuples africains, un passage obligatoire. Vu le caractère indispensable. 5 personnes au Tobengi Bankwanduenga au Balandai Kouria Mandombe. Tobengi Papa Joao Fernandez. Ale Kaliboso pour le diplôme. Wena kansi papa boyebiye mingi toyebiye awa azali pe moko kati na biso. Biso na Mandombe tuzakana ma persona biso. Mandombe oye! Oye! Mandombe oye! Oye! Mandombe oye! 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 Fabuku makulako. Tanti ben bana Mandombe ezali bana Mandombe oye! Ozogisi oye! Bana Mandombe oye! Oye! Bana Mandombe oye! Oye! Bana Mandombe oye! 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 Fumwa Nzambi lupati kulwasai. Quand il peut marquer ma sosoli, au bang Nzambi bandiliama yamaniele. Voilà. Donc les Cambouara aux Namoana et puis tout ça car de l'avant. Ceux qui vont coûter les bino na bino. Avant on peut ça ah maman vous allez mal monter. Pour ça le boy. Masolomando me mamboti. Yo zo ici. Mantoto kwa Nzambi. Tata Simone Mukimba ukiangani mwana ludi wa vile. Donc Masolomando mambote. Tata Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Ludi wa Velela Mwanda Ludi ah ça ok et c'est lui qui est comme moi la nègre ça là merci beaucoup et puis tout ça on a Kimbanguisme oye oye Kimbanguisme oye oye Kimbanguisme oye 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 espoir du monde église universelle. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye Papa Simon Kimbangu Kiangani oye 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani oye Kamba oye oye Kamba oye oye Kamba oye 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 Jerusalem Kamba Kamba Umulisu Fakir Prestando-moi mon second. tokosenga sikoyo na jeteki oyo abongisi biso théâtre ya mokolo ya lelo bakwa koleka po ete bakolakisa biso yango na kombo ata mwana mpe molimo santu jeteki en vous la tene. Nama
envoyé de Dieu, Papa Simon Kimbangu, en 1951, les Kimbanguistes ne sont point lassés. Ils organisent par-ci, par-là, des lieux de prière, donnant naissance à un lien communautaire qu'on appela Kimpoadi. Ah ouais, Kimpoadi. On voyait à travers les Kimbanguistes l'expression de l'amour du prochain. Un amour profond, extrême, le vrai amour. Citons par exemple le cas de Bolingwa 56. Ah, Bolingwa 56. Oui, Bolingwa 56. Bolingwa 56. So Bolingwa wana ezaki kaka na ndako ya Nzambe oyo. Bitumba lingo ozala te, koswana lingo ozala te. Mais sikoyo bato ya 56 baza kaka na kata ngili ngomba oyo. Mais eki wapi? Ah, Papa Simon. Mais, bien que accusé, traqué, accusé, traqué, accusé, traqué par la police coloniale belge, les Kimbanguistes sont restés fidèles à leur mouvement. Un mouvement qui donna naissance à l'église kimbanguiste et aussi à la reconnaissance de cette église le 24 décembre 1959. Suivons. Maman, Sangone. Mbote mama. Nauti musala azokende na ndako. Sima yango ndela kina liganga na bisapo. Bozoleka mbangu bo papa. Mama ngonga se belimité tala ngonga ndese komi. Te na ndenge bonu wa hotel so pasi moki mbangu nganda ko saka penoleki yango. Ozaka binya. Kaka to ko kina sele ko mwelo ko le sima to ke église tanzela moko. Ya solo po bonu wazote ya biso na ko pesa to. Mama ngonga pesa kusani mingi makasi. Te tango ezali papa likambo te fo lio ko ke nanzala te uti musala. Ok mbala moko na église nanzala papa ko sala mate. Pota papa soka ina ndako na ayoke papa pa lekaki na pesa ke no olia te ako sepela te papa. Ya solo. Ya soto ke ndako za pene na pona bolingo papa toki na sani o lega mbangu sima toke. O pena bolingo na bino benzawo yo. Bazo seka biso bolingo papa ko boya te toke. Ikamutu na matoke ka. Toke na sala ka mbangu le. Mama tango melaite parce te to yo pe fwe na lianga ni biso wana. To yanzela to ko ke tanzela moko. O mikolo penza ndenge leta za kolanda biso na sima mokongo moye te. Ya solo. Donc ça bengi si biso. Personne comme Kamala et ses autres, tu n'es pas sale. Et ça va passer vraiment. Et ça va passer moi. Donc quand hôpital, surtout ça ndenge soki toko ko assister. Surtout ça bala papa Simon Kimbangu faut assister de la. Ba mama. Mbote. Mama zo le kanzelo bo uchi wapi? Oza malamu. Ngaza malamu bongo bino. Biso toza malamu. Bo uchi wapi boye bino na bino ka bozolo ba problème. Touti ndako sikoyo toko otala ndeko na biso aza malade na hôpital. Bino bozopesa ndeko na libota ibombo lobi te. Te mungu akamta yebisi biso. Ndeko na biso aza malade. Ndeko na bino ya libota? Te ndeko na fa libota te. Ndeko ya Lingomba? Akata Lingomba tosambela kana lesi. Avandaka awa na Kinshasa? Te avandaka akuta province. Ebongo sikoyo aye kobelela nde pai na biso awa. Ebongo aza na famille te. Aza na famille te awa yebisi biso. Ebongo soki na tina bolingo yango toko otala. Mama, bon coup, heureusement que les Camerounais écoutent bino so kata bino boza la donc on a beaucoup flera kuna mona na l'hôpital mutarota la ya tazate amenga na moyo ko ezande mwana nga ko tika bino bokende bote na zaki na programme na se préparer pona kende na zani na kendo teka mais na mona ko teka so te likambo esalenga pasi mingi te mama ko teka na o te na ko teka ko bana kasi mama limbisa moni oui vraiment pour moi mon konozo likambo mbongo te mte kolanda ngai bato ba kolanda ngai ngana moni na tiki nzela zandu tokende ka nzela biso nyoso toketa la yende quoi wana za litalisa malamu tokende vraiment pasi penze musi ko ba minga ngabalobi malade koza yandela te ba préciser te so eza malade nini to yebe na ka kuna na sepeli penza na sepeli penza
Yango mori kitambi ya bana na befale tuliene siko papa savo fi mayembe to bomisi kaka kuna to chaka symbole mukolo yango bana hotel na wapesa mayembe ezali wana kuna vino kuna na likolo ukembi sana donc mona kipe mukolo yango kolekisa boite papa frère, biso bana na ya beba edo tikela yo papa. Bobemeso! Na kombo tata mwana pe tata Molimo Santo. Papa Albert Badibadio. Na mama Anne Babaka. Ya solo likabo oyo. Boyeli awa na sila komona ngona butu groupe oyo eko pamsana mokili mobimba eko kende epai nyonso tu lingomba na biso ezali donc eko prospere yango wana likambo nazalaki na yango mpe likambo mosusu oyo nazalaki na yango ya solo ete 24 décembre 1959, l'ingomba na biso na zwaki mokanda paya l'état colonial belge ba reconnaître biso sikoyo boye tokosambela ndenge mangomba mosusu esambelaka tokobombama lisusu te. Alors, ba mama mitala bisika kazali kuna bango banso na bakanga mi banso bakoya bakozonga to banda kusambela na bango elongo. Donc ndenge na sakolo baboye makolo ezali na nzela. Bana papa simoki bango ye. Bana papa simoki bango ye. Asuri sisi bana.
lelo yo baza kolobela baoyo basala kala ndenge mpe bakosalaka lelo yo lobi bakolobela bango tolandi théâtre mpe tolandi maye bawoti bapesa biso na mama na banzi moko na biso alandi commentaire ezali te kasi ndenge tolobi histoire bakochangeaka yango te l'histoire reste l'histoire tozala kaka moto moko tosala effort to respecter babika les escaliers comme on nous le dit, on le recommande. Parce que batata na biso, bandeko na biso, soki balandaki yango te ndemo apasi. Nous oyo tokumisi lelo balandaki yango mpe basalelaki yango. Biso mpe tolanda. Pamba te tomibengi bakimbangu ya moke. Musika te pamba te ntango oza okende surtout que il faut tosalela ntango awa naza na kasa moko nauti kozwa na kotanga yango mpe tokopesa ye mbote elwabi boye. Décision numéro 0163 EJCSK CS 01 2008 du 1er décembre 2008 portant nomination d'un chargé de mission près le cabinet du chef spirituel et représentant légal. Le représentant légal et chef spirituel de l'église kimbanguiste, vu l'ordonnance de justice numéro 2/149 du 1er décembre 1960, accordant la personnalité juridique à l'association sans but lucratif dénommée Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, tel que modifié à ce jour. Vu la loi numéro 004/2001 du 20 juillet 2001 portant dispositions générales applicables aux associations sans but lucratif et aux établissements d'utilité publique. Vu l'arrêté ministériel numéro 005/CAV/J6GS/2002 du 6 février 2002 approuvant la désignation de son éminence Simon Kimbangu Kangani à la direction de l'association sans but lucratif dénommée Église Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Vu les statuts de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, tel que modifié à ce jour, spécialement en ces articles 16 et 17, vu les résolutions de l'Assemblée générale extraordinaire de l'église kimbanguiste tenue en Kamba du 7 au 21 octobre 2002, vu le règlement intérieur de l'église kimbanguiste tel que publié le 17 juillet 2007, spécialement son article 24, titre 2, chapitre 1er et section 1, vu la nécessité et l'urgence, décide, article 1, est nommé chargé de mission près les cabinets du chef spirituel et représentant légal, M. Kazinga Ernest. Article 2. Le directeur des cabinets du chef spirituel et représentant légal est chargé de l'exécution de la présente décision qui entre en vigueur à date de sa signature, faite en Kamba le 1er décembre 2008. Le représentant légal, Simon Kimbangu Kangani, chef spirituel. Nabandi Tolandi, Papa Fumanlongo a nommé Papa Kazi, chargé de mission
chargé de mission na bureau na ye Papa Kazi tellement bandeko topesa yo mbote Papa Kazi. Allez, topesa ndeko biso mbote ya esengo na komba tata mwaka mlimo santo na komba tata mwana kaka mlimo santo. Merci tata. Na biso oyo tokotanga kati na mokona lelo kaka na chapitre 12 toleki na verset 11 simatoleki na verset 11 à 12 et référence aux Matthieu 24 verset 15 et référence Matthieu 24 verset 15 soki tozwi nde totangi na totangi loyembo na bayuda 51 kati na mokolo soki toleki awa tokomeka koyembolaka ntina ya loyembo ezali kolakisa biso ndenge bana Israele ntango babimaki bayembaki koleka lokola biso tokoyembaka mpe banzembo na biso banda tobandi programme awa biso banso toyembi koleka. Donc moto oyo akoyembaka akobondelaka mbala ya mibale tomoni yango epai na David. Tanto awa toyembaki biso jeteki tozali kaka mpona kolakisa histoire likambo mais totali kati na mokolo na lelo totali kati na sambre tomoni reconnaissance ya église donc ezali fête ya lingomba mobimba et ezali sanza tosengaki bolimbisi tata nzambe oyo azalaka liboso na bana Israeli ye kaka mpe azali na ntango oyo na ndenge nini totangi psalme de David awa David azali komilelela Nata ayeli ye prophète Nata ayeli ye abandi koyebisa ye makambo oyo ya asalaki tomona ngo na 2 Samuel 12 bosanité Nata aza koyebisa ye alobi ngai epai nauti nakutani na bato mibale moko azali na bomengo bataba bangombe biloko ya ndenge na ndenge me moko azali kaka na meme na ye na meme wana bakoliaka sani moko bakomelaka kopo moko me moto na bomengo asali nini ntango aye komona ke azwi mopaya amoni ke eloko akolapela ye arazo kaka na bameme oyo azali na yango mpe batabo azali nango na bangombe aboma mpo apesa mopaya na ye te ye ake koluka moto azali kaka na meme moko alobi meme na yo mponga na bomela mopaya na nga na kolambela ye e abotoli ye meme na ye
David est en plus solo à la Syrie qui avait pour la nini. Moto ndenge wana ko sala ndenge wana moto ndenge wana mérité boya na ye awa mérité tout. Il faut que bon moto ndenge wana. Natalo. Kasi moto ezali yote. Obotole mwasi ya bato. Tata wana zali kaka ye mona mwasi na ye. David tama yoki ndenge wana moto ekiti na se. Kwa ki etazali mwasi wako kwa ki ede. Bongo ye je promesa wapi. Tango sali mabe ifu kuyeba ke na sali mabe. Na sala ndenge nini pona kwa kuzwa kulimbise pe. Ezalaki poson de David. Mais kati na mobeko totangi lokola bomesano bana Israël na bobumbu ya 400 ans. Mais lelo biso toza kolobela bobumbu ya ba relégué. Ba relégué tango bandi kokangama tina kambo ya papa Simon Kimbangu. Ba ipesaki e bandimaki likambo yango e bakataki bango mokano nakala nazwaki chance ya kokutana na koko na biso moko koko Ana bato ya presele mingi toyebaka papa na biso moko azalaki akutaki sasa yaka bato bakobenga ye papa Tenor bato na Geneva so nazo ba papa Tenor bakoyeba topesaki komo papa Tenor mpo aza koyemba melodie bongo yaya na ye nde moto azalaki mokolo mwasi wana ya mama wana mama Ana wana mama wana azalaki relégué ayaka kokota hôpital epai na biso alors epai ya kokota hôpital babenga mamelisa moto na bino moko aza na 16 ans na 80 ans mama wana na binzoto kitoko aza na mino nyonso ekoka bongo aza koloba français aza koloba kiswahili aza koloba kikongo yaka noki oyo okutana na ye bakolegi kaka oyo mosala tema bayebaki nazaki mbongisi baseri wana tozalaki ya kokabwana na makambo ya nkembo alors na kimi nake kokutana na mama Anne juste mata naza kokoma bamedecin mpe bakoti professeur de plan na groupe na ye bakoti ntango bakomba be mama comment ça va abi mal à la tête mal a dit ça va professeur a dit ça va on va voir ça batali tension batali nyonso to ba vite ça va juste le réseau autorisé à tension azo yoga mutu passe to pesa yokisi basololi batali esiri tant bakeye albina ngai ili sa poussa na ma poussa na vendre ba papa mais passe tout ba au c'est bon si on a bien ko bino ne banyo ko like yo albi papa Simon Kimbangu anyokoli bango moni si bango pasi bako yana minduki na maonta bako beta biso tozongisa masa ale to yemba ezayaki midi nyonso fana kini wana tozali koyemba biso mibali kangama okinaye ngako kana foto kangama soki toyembi tellement toyebaki ke azalaki na ndako azalaki ya mwana na ye azalaki na mwasi ya mundele bongo azali kolia biloko bafrike te wana nde etungisaki koko mingi bongo tolambelaki babe mameli salamba moninga oyo azalaki na service oyo alobinga moko na bana kosalela ye fufu donc tolambi babiloko bapola biloko totini ye na frigo ebongo bakomi kosalela ye fufu na midi wana bandi kolia avant tozonga na mandako tolambeli ye maman na biso wana asalaki une semaine deuxième semaine médecin alobi en tout cas changement ekoti baye koyebisa yebi te baafrikain bazali awa balambelaka ye balobi eloko ezana détacher les chaînes de la méchanceté, c'est-à-dire abandonner la sorcellerie, magie, rose-croix, franc-maçonnerie, talisman, maïkari et toutes les sociétés secrètes. Confesser et aimer les sorcelleries, livres, stylos, chaînes,
bague, mouchoir, lunettes, montre, etc. Tout le monde a Deutéronome 18, 9 à 12. Lévitique 19, 26, 28. Et Exode chapitre 20, 3 à 5. Divorcez avec les morts et les esprits impurs qui sont dans l'eau et sur la terre. Lévitique chapitre 26, Bible Louis II. Évitez des avortements. Ne volez pas, ne commettez pas d'adultère, ne te prosternez pas, ne te livrez pas de danse, ni de querelles, pas ni de débattre. Tout le monde est en Galatie 5, 19, 21, Exode 20, 13 à 16, Genèse 9, 1 à 5. Zalinde yango wana soki tokomi wana tosokisi na biso na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu. Amen. Totelemi. Sabino Boko sepela la sifosa sola Takotanina yango Satana jaliko nguluma Okeva Boko ya kozanga kemo yango bana Boy kapiko pobolonga Boko sepela la sifosa sola Takotanina yango Bokeva, boko ya kozanga kembo yango bana Boy kapiko pobolonga Solo bokanisa maloba mangai Pema ela jali kote ya kabino Yango ekolongisa bino Solo bokanisa maloba mangai Pema ela jali kote ya kabino Yango ekolongisa bino Mobembo na ngai Ejali na tina ete na bongisela bino bisika Bodele manangwi Bisika na tika bino moto Aninga na te Mobembo na ngai Ejali na tina ete na bongisela bino bisika Bodele manangwi Bisika na tika bino moto Aninga na te Na yango bokosa mate na bijale Ya mokili oyo bozala na mayele Lifuti ya masumu ezaliliwa Okima satana azali mobungisi Mosala nyonso ezali na lifuti Kosananga ete bino baso bosepela Na yango bokosa mate na bijaleli Ya mokili oyo bozala na mayele Lifuti ya masumu ezaliliwa Okima satana azali mobungisi Mosala nyonso ezali na lifuti Kosananga ete bino baso bosepela Banananga Bomilenge Kimo yango Yoe
bandeko na biso mbote okombo ya tate ya mwana mpe ata molimo. Merci bofanda. Tosengi na ba responsable nyonso. en l'écriture et à son inventeur que Papa Simon Kibamukiangani, le moniete ya solo, Boyebi, Mozindo et Alikambo. Et Tosengi Bino, Bokot Dalingomba, Namalamu. Notre porte, elle est grandement ouverte. Pambate, aujourd'hui, c'est déjà un grand départ. Malamu, Toyeba, Mozindo et Alikambo. Encore une fois, Bande Konabiso, merci, merci et surtout félicitations. Bandenge Bondimeli, Maye Bapesibino, Maye Kopesa Kanzela na Mutu Mwindo. Surtout na ekolo nyonso,
oyo ekosalelaka ta nzambe ekobandaka toujours na écriture. Na biso bandeko kimbangiste bozwi courage bomipesi na kosala oyo ndenge osali. Une fois encore, mes sincères félicitations. Et pesa biso ban son ndenge tozali na ngai pe lokola courage ya kosala oyo kola écriture oyo pamba te sans écriture ndenge na oti koloba ezali lingomba ekozala avancé te. Une fois de plus, vraiment nos sincères félicitations. Et puis je pense que la Nandé na bino pour lingomba ezala calé na mayenyoso. Une fois encore, merci, merci et félicitations. Kimbangis noye. Kimbangis noye. Kimbangis noye. Espoir du monde, Église universelle. Merci beaucoup. Tanzambi utubandidi mulawedi fumu twatambudi mwamunze twafilike fumu sungula munze toyi ya kolo inzi ya tilulu ya utukila tumwa yangalala yangalala Afrika ununge utembelwa nani wasaya homu Afrika mulengwa uturope mvuluzi engwe tadija kwezoka kwa mitungi nyanzo ewa utadije kitungulwenzo kanda denzona wa utu banzulu tata nzambi tukutondele yangalala yangalala Afrika ununge ukembelwa nani wasaya homu Afrika mulengwa uturope mvuluzi engwe tadija kwezoka kwa mitungi nyanzo ewa utadije kitungulwenzo kanda denzona wa utu banzulu tata nzambi tukutondele. Présent. Étant kimbanguiste, la mission qui nous incombe est celle de répandre la bonne nouvelle de Papa Simon Kimba. En effet, 1959, par Papa Diongenda Kuntima. À ce jour, il se trouve déjà implanté dans la quasi-totalité des paroisses kimbanguistes à travers le monde. Ce groupe est né grâce au souhait de Maman Anne Babaka,
Elle voulait rassembler un certain nombre de fidèles afin d'offrir un accueil chaleureux à Papa Dianguenda à l'occasion de la fête de Noël 1959. Elle a alors partagé sa pensée à Papa Albert Banimbadio, qui adhéra à cette idée tout en lui priant de solliciter au préalable l'avis des Papa Dianguenda. Celui-ci recommanda ainsi à Maman Babaka de constituer un groupe de jeunes garçons et filles pour réaliser ce projet. À la même occasion, Papa Dianguenda rappela à Maman Babaka ce que Maman Mouilou lui avait dit quelques années auparavant. Maman Babaka, vous avez une mission à remplir dans l'avenir. C'est ainsi qu'en concertation avec Papa Banimbadio, un comité fut mis en place pour la gestion du groupe, dont Yohani Albert, Zos Thomas, Masaki Di Jackson, Foko, Samdiaku, Wazungu, Makala, Nzimbu, Kana, Makizolele et bien d'autres encore. Le 25 décembre 1959, ce groupe de jeunes garçons fait la remise du bouquet de fleurs à Papa Kisolokele. Le groupe a remis 6 colombes à Papa Dianguenda. Aussitôt, celui-ci en a relâché 3 et s'adressa au groupe. Il dit: ces colombes sont messagers de la propagation de la bonne nouvelle de Papa Simon Kimbangu, ainsi que ce groupe à travers le monde. Plus tard, ce groupe deviendra très grand et sera implanté partout où se trouve notre Église. Révérends pasteurs, frères et sœurs en Christ, distingués invités, les paroles de Papa Dianguenda sont concrétisées. Aujourd'hui, au niveau de la bête, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous tous. Jeteki Oye! Jeteki Oye! Jeteki Oye! Oye, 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 pilier de l'Église originale. Je vous remercie. Toko sapela di bondo le makasi. Papa Simon Kimbangu abungisa ba mona bisote. Mboto mama. Fanda kuna mama. Fanda kuna. Mboto mama. Vous en arrêtez kikambote. Bo dans le cabine kiti ya kufanda. Kamata. Bosa makasi. Nanda ko sava. Boyebi likambo na biso. Tokoki kubanga te. Tokoki kozonga sima te. Et toyebi ya solo ke tata mvola zali na biso. Et Nzambe ya solo asia lobi biso likambo malamu tokangama na yango. Tosi ndimaki likambo tina suka. Zikato. Bolakisa ngai epai bato ya Kimbangu bazali. Oye! Bolakisa ngai epai ya bato ya Kimbangu bazali. Parce que bapekisaki kosambela bango bayokaka te bapekisaki kosambela. Wapi bango? Wapi bango? Wapi bango? Nazali komona eloko moko te. Naza komona kaka banzete awa. Na matiti naza komona eloko moko te. Wapi bango? Nzambe bato oyo baza kosakene na ngai. Commissaire basekenaka na ye te. Naza komona eloko te. Wapi bango? Wapi bango? Bofanda bana na kilo kutala.
naza koyoka bato bakomi kosambela kuna. Autorité, il y a l'État, toquez la commissariat. Allez, toquez. Allez, liboso, liboso. Continuer à prier. Mais, en ce moment, au campement de la rue Befalé, à la commune de Kasavubu, à Kinshasa, Maman Anne Babaka, Papa Albert Mandibadi, ainsi que leur groupe, eurent l'idée d'aller présenter leurs vœux de bonheur de Noël à Papa Voilà Joseph Diangela. C'est de cette initiative qu'est né le groupe théâtral Kibanguiste, ainsi que l'annonce officielle de la reconnaissance de cette église à Samba. Nous sommes aujourd'hui le 25 décembre 1959 à Befalé. Suivons-nous. Ah, Maman Babaka. Et vous ma fille. Ah, ngai banimba de banda websenga ni kambuana ke tokende kotala papa pona kopesa eba ve. Naza kolala bien te. Lelo na tomo deshe na bongami. Na lobi beto unu sako kwende yao papa. Okoma kuna na mikono bako mtopesa ba ve. Biso tokozala kasi na papa mvwala. Bana deshe na tiki bango na porte bango c'est la biso tokende kotala papa. Tala moi to ume kute to tela kungale to dia tiki. Alleluia. Alleluia. Kembata. Alleluia, c'est uso. Alleluia. Alleluia, kembata. Alleluia, c'est uso. Zaya tokembela. Ababa kwikila munzambia mkongwe. Alleluia, kembata.
papa se mwana vela papa mvoila Joseph biso bana na yo tosalaka répétition na befale ndenge omoneli biso awa tozali na esengo mingi papa ebeto biebeto befale Mikouta koleka tobandaki maya kotia ba ecclésiastique na lingomba na tango yo so tobengi kombo ya baoyo tokobenga boleki liboso tosala libondeli na niveau ya conseil national ndenge tolobaki totelemisaki bango bamibale bazangaki tobengi papa Ndozi Miala André comme catéchiste. Tata Ndozi. Papa Tibangu Dieudonné. Mukumbase ye mwana belela. Tata Simone Kimbangu Kiangani. Tata Simone Kimbangu Kiangani. Tata Simone Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Bizidi Vantuala aku Ibisadi Mwanastarki aku Devo Muringi Mameme Papa Ubafuata Salu Kampas Nzambiame Vita Kuntuala
Je t'ai dit la Belgique,